Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Papa Sabino Bansango, ndetinda magazine Kin Live, boy malamba ndeko balandi, Bansango na mukuse yango yo. Nungu na likambo etali koma ya Mobeko premier vice-président de l'Assemblée nationale Chilumbai. Pe député national Peter Kazadi Basilaki Kotika na bureau ya suku ya se ya Bakelimi Beko etali bopusi ya manda ya mokonzi ya mboka. Moponami ya mwamba Peter Kazadi atalisi ete ezali sango ya lokuta epekisami ko suspendre ba mandataire public ya portefeuille ya l'État ko zanga mokano ya mokonzi ya mboka. Na conseil des ministres il y a vendredi 11 avril de Félix Tshisekedi atalisaki mokano oyo pe ya bokiti ya talo ya passeport na $75 américains. Réseau ya ba fabricant ya ba faux dollars basiliko chama maboko na bokasi ya police nationale congolaise kolandisama na vigilance ya ba inspecteur ya finance kala mingite ville ya Kisangani chef lieu ya etuka ya Chopo et kozolotiliki ya Malonga. Arrêté interministériel ezali kochama mokoloto pona kochana esika comité ya pilotage ya mabongisami oyo simako contrôle ville ya Kinshasa école des Afrique ape mokili toyaka liboso na bino pona otalisa manso tokutana kinango ignorance à la terre moko na moko ayeba boko bya masolo de tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Papa ba mama bana ya Congo démocratique mbote bipai biso bozuli baku ya kolanda Bansango na lokota lingala na nzela ya Kin Live édition ya lelo ekofungwama na Bansango oyo. Epekisami ko suspendre ba mandataire public ya portefeuille ya l'État kozanga ndingisa ya mokonzi ya mboka. Félix Tshisekedi a ebaki kotalisa mokano na ye na conseil des ministres ya vendredi 11 avril 2025 pe mokano ya bokiti ya talo ya passeport biométrique ordinaire na $75 américains. Na souci ya kopesa bana mboka Congo démocratique nyonso makoki ya kozala na passeport na tina ya kobembuka bipa ya lingi na kimia mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi azwi mokano ya kokitisa talo ya passeport na $75 américains. Na 39e réunion ya Conseil des ministres, elengelamaki vendredi 11 avril 2025 na cité Union africaine, de Félix Tshisekedi aibaki kosala annonce ya mokano na ye. Avec la ferme volonté de rendre ce document essentiel encore plus accessible, le président de la République a pris la décision, après analyse des différents paramètres lui présentés, de ramener les prix du passeport ordinaire biométrique à l'équivalent de dollars américains, $75. Kaka na liangani oyo, mokonzi ya mboka alobelaki pe likambo ya ba inondation ya capitale ekolo Congo démocratique. Wapi, Félix Tshisekedi abengi Mbula Matadi to gouvernement central na bakambi ya ville ya kolandela malamu pona koyeba biyano nini kobongisa na ba catastrophe naturelle. Il a par ailleurs engagé la première ministre avec tout le ministre sectoriel à définir un schéma clair et opérationnel de gestion de catastrophes en vue de prévenir de nouvelles tragédies. De même, le ministre des Finances a été instruit de veiller à la mise à disposition effective de fonds nécessaires. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi a pekisipe likambo ya suspension kilikili ya ba mandataire ya ba entreprise à portefeuille ya l'État. Le président de la République est revenu sur le constat des tensions concernant la gestion des actions disciplinaires à l'égard des mandataires publics, tant au sein des entreprises du portefeuille que des établissements publics de l'État, en vue de garantir le fonctionnement harmonieux et de préserver la paix sociale. Le président de la République, sans préjudice des textes légaux et réglementaires, a décidé que toute initiative de suspension d'un mandataire public par sa tutelle lui soit désormais systématiquement communiquée pour approbation préalable et express. Natina Nayango, Félix Tshisekedi abengi mokonzi ya Mbula Matadi na lisungi ya ministre ya portefeuille ya kolengela ba séminaire mbala na mbala natina ya kotalisa ba mandataire public etinda na bango pe etumbu nini ekoki kopesa mela bango tolobi Tiboko Yoka. 4 ambassadeurs extraordinaires pe plénipotentiaires ya sika baebaki na ko présenter ba lettre ya créance na bango na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi
ezali ambassadeur ya Uganda, ya Ukraine, ya Soudan, pe ya Venezuela. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambaki jeudi ba lettre ya créance ya bambassadeur extraordinaire pe plénipotentiaire mine ya sika oyo bikolo na bango batindi na Congo démocratique ya yambo ya koyamba na mokonzi ya mboka ezali Kalis Charid, ambassadeur ya Uganda na Congo démocratique, diplomate de carrière, ambassadeur ya Uganda asala ba supervision ya ba mission présidentielle ebele pona compte ya mboka na ye. Sima, ambassadeur ya sika ya mboka Ukraine, Vassil Ademiyamin, ayebaki pe ko présenter lettre de créance na ye na mokonzi ya mboka. Na âge 54 ans, diplomate oyo azali na etinda ya kokembisa coopération bilatérale kati na Ukraine pe Congo démocratique bikolo mibale o ezali na boyokani malamu wuta Union soviétique eba kokabwana. Mboka Soudan, voisin ya kala ya Congo démocratique, etindi Osman Hussein Lamine Ahmed, lokola ambassadeur extraordinaire pe plénipotentiaire na Congo démocratique, diplomate soudanais, oyo azongeli ekolo wapi abanda carrière diplomatique na ye, lokola premier secrétaire ya ambassade, azala pe ambassadeur na mboka Belgique. Yasuka, Laura Evangelia Suarez, ambassadrice extraordinaire pe plénipotentiaire ya Venezuela na Congo démocratique, basée na Brazzaville. Laura Suarez azali diplomate de carrière, wuta 20 ans, azu etinda na mokonzi na ye Nicolas Maduro ya kokembisa boyokani kati na Kinshasa pe Caracas. Tolobi Thibaut Koyoka. Nalobaki yango na ebandeli nungu na likambo etali koma ya Mobeko premier vice-président ya Assemblée nationale Tshilumbai pe député national Peter Kazadi basilaki kotika na bureau ya suku ya Sebakeli Mibeko etali ko rallonger to ko poussa mandat ya mokonzi ya mboka na koyoka député national Peter Kazadi ezali sango ya lokuta po atikala ko participer na likambo ya lolenge wana te. Nani alobaki ete baponami na molongo ya UDPS Peter Kazadi pe Jean-Claude Tshilumbai bazali na manœuvre ya koluka ko rallonger mandat mokonzi ya mboka. Nungu o ezali kotambola na ba réseaux sociaux ezali misala ya monguna oyo alingi ko déstabiliser ekolo Congo démocratique pe ko tia mobulu okati ya population et lobi vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité ya kala liboso ya ba collègue na ye ba députés nationaux oyo basanganaki na plénière. Peter Kazadi atalisi ete nsango wana ezali lokuta monene po atikala soki mokete ko participer na bokomi ya nkoma ya Mobeko etali bopusi ya mandat mokonzi ya mboka. L'information selon laquelle moi et le premier vice-président de l'Assemblée nationale Jean-Claude Tshilumbai, nous aurons déposé un projet de loi intitulé Projet de loi constitutionnelle d'exception. Et on a donné même les numéros. Projet de loi constitutionnelle d'exception numéro 2025/01. Pourtant, ajustement temporaire du mandat du président de la République. Je profite donc de ces micros de l'Assemblée nationale, représentation de notre peuple, pour dire que cette information est fausse. Et que moi et mon collègue, le premier vice-président de notre bureau, nous n'avons jamais pris une telle initiative. Il s'agit d'une campagne de diabolisation, de manipulation de l'opinion entretenue par nos ennemis. Yakoyeba ezali ete mikolo mileki mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi pe ba au cadre ya Union sacrée pour la nation ebele babandaki campagne ya sensibiliser population congolaise pour un changement to révision ya constitution. Constitution yo il faut to changer ya kutu mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi yemoko alakaki kochana esika na ebandeli ya mobu 2025 commission multidisciplinaire pour préparer likambo yango. Qui est celui-là qui va m'interdire, moi, le garant de la nation, à ne pas faire ça? Kasi uta mwangonga projet wana eloba makali susu te. Tolobi Thibaut Koyoka.
Abandonné na Kinshasa uta bakima Goma pona ba M23 basali ya ba entreprise ya portefeuille ya l'État ndakisa OGFREM, RVA, RVF, AAC Misusu babengami na prise en charge ya Malonga, vice-premier ministre ya transport pe voie de communication Jean-Pierre Bemba Gombo azalaki interpellé na député national Patrick Monyomo ya kopesa mitindo na bakambi ya ba entreprise wana na tina ya prise en charge o esengeli na basani. Vice-premier ministre ya transport pe voie de communication azalaki jeudi liboso ya commission infrastructure, aménagement du territoire pe nouvelle technologie et assemblée nationale. Elongo na bakambi ya ba entreprise o ezali na se ya bokonzi na ye lokola Onatra, CNSS, LMC, Congo Airways, Air Congo, RVA, OGFREM, Transco, RVF pe Misusu, Jean-Pierre Bemba Gombo abengisamaki pona kosembolela balobeli ya peuple congolais membre ya commission makambo ya ndenge na ndenge etali ba entreprise ya portefeuille ya l'État oyo. Na libaku yango, député national Patrick Monyomo, moponami ya ville ya Goma, asengaki pona bolamu ya basali ya OGFREM, RVA, RVF, AACP Misusu oyo bakima ville ya Goma kolandisama na occupation ya ba M23, lelo basundolama na Kinshasa kozanga lisungi pe affectation ya sika. Moi je suis élu de la ville de Goma et nul n'ignore, il y a eu des agents de l'État, les agents de l'OGFREM, les agents de la RVA, les agents de la RVF et j'en passe. Ces agents se retrouvent ici à Kinshasa. Ils ont fui la guerre nous imposée par le Rwanda. Fort malheureusement, Excellence, nos compatriotes là, parce que ce sont nos frères, n'ont pas d'assistance au moment où je vous parle. Et jusqu'à maintenant, ils n'ont pas d'affectation. D'ailleurs, pour votre information, on les payait pour 26 jours. Mais là, je vous informe qu'on les paye juste pour 22 jours. Moponami ya ville ya Goma asengi na vice-premier ministre ya transport pe voie de communication ya kopesa mitindo na ba DG ya ba entreprise oyo na tina ete bayanola na ngonga elamu na likambo ya basali wana. Na ngambo mosusu, Patrick Monyomo akebisaki kolobaka ete soki eyano malamu epesami te ba motion parlementaire ekosalama contre bango. Bosenga ya moponami ya Goma na Ituka Nord Kivu eyambamaki malamu na ministre Jean-Pierre Bemba Gombo o alaki kozwa dossier yango na maboko pona kopesa biyano bisengeli na lombangu. Tolobi Tiboko Yoka. Ba commune mususu ngumba mokonzi Kinshasa ezalaki inondé vendredi sima ya mbula o ebetaki na journée. Likambo oyo esengeli na attention ya bakonzi ya l'État na tina kozwa mikano misengeli pona ba catastrophe naturelle. Nangonga population ezali kokanisa kozongela banda kuna bango sima ya inondation ya mai ya njili weekend eleki, ba commune mususu ya Kinshasa etondaki na mai kolandisama na mbula enokaki vendredi 11 avril 2025. Ndakisa, commune ya Gombe, wapi boulevard du 30 juin etondaki likambo oyo kutu ekelaki embouteillage. Balabala Wileri ekaboli commune ya Lingwala pe Kinshasa pe commune ya Lingwala na Barumbu etondaki na mai ya mbula kokamwa. Boulevard Triomphal kutu kolobate mai etondaki na oesika lolenga ya kotia lokolo ezalaki te. Commune mosusu etungisamaki na inondation vendredi ezali limité mingi penza na Mombele, de Bonhomme pe Kingabwa wapi Pont José etondaki na mai kakate kasina milangi pe lokola oyo ezali kotalisa bozangi ya civisme ya population. De l'autre côté ezande lisusu ebele mai côté li baona bandako. Ba inondation o ezali ko salama esengeli ebenga bakino na conscience pe ba konzi ya l'État ya komi lengela na ntina ya koyanola na ba catastrophe naturelle boyeba ete e komi mbala ya misatu biteni ebele ya capitale ekolo Congo démocratique ezali kodinda na mai. Yambo ezalaki na quartier Kinsuka pe ba quartier ezwami nzinga ya fleuve Congo. Poso Moleki, commune ya Limete pe eteni ya ba commune ya district ya Tchangu. Kasilelo e commune na centre-ville.
esengeli solo kososola. Tolobi Tiboko Yoka. Réseau ya ba fabricant ya ba faux dollars américains basili ko chama maboko na bokasi ya police nationale congolaise kolandisama na vigilance ya ba inspecteur ya finance basili ko chama maboko na quartier GB na commune ya Ngalima. Mon capitaine. Ah, papa, tout ça, ni brutalité, ni complications. Papa. Où est-ce quartier là? Il va mourir la peine à bouillir, papa. Ah oui, il va payer comme mamoté. Toi, tu vas ma momie. Ah, ma momie, mais tu vas Kalamingite ville ya Kisangani na etuka ya Chopo ekozolo tiliki ya Malonga arrêté interministériel ezali ko chama mokoloto na ntina ya kovandisa na isika komite ya pilotage ya mabongisami yango. Liyanga Nyamutuya elengelami na misu ya bakonzi ebele ndakisa ministre d'État ya justice, ministre ya portefeuille, pe ministre ya ressources hydrauliques, directeur général PPCA ya Frivao, ba député nationaux ya etuka ya Chopo, directeur général ya SNEL, na oyo ya Congo Énergie, bazalaki pe lokola botongami ya barrage ya Chopo 1, nde mama na likambo esimbi liyanga ni oyo wapi ba turbine misatu nyonso ekozala remplacé pe centrale hydroélectrique réaménagée à 100%, réseau ya distribution pe ya portée haute pe basse tension nyonso ekokoma réhabilité na tina ya kobimisa 20 MW pona ko booster développement ya ville na yango. Arrêté interministériel ezali ko tcha maman koloto pona ko tcha ba mécanisme clé pe comité ekolandela misala Congo Énergie, entreprise o esala kana SNEL uta bambu lebele nde eponami pona projet oyo pe ezu ba recommandation ya kosala na AFD partenaire international pona misala ya arbitrage pe crédibilité ya processus na koyoka mabongisami ya liyanga ni oyo kino juillet 2025 lotiliki ya Malonga ekopesama na Chopo pe misala ezali kobanda na baposo mibale to misatu ezali kolanda. Tolobi Tiboko Yoka. Batu misusu o babungisaki bomo ikolandisama na inondation esalemaki nsima ya débordement ya mai ya njili basili komonana mokoka bato bitano basili kozala récupéré na Croix-Rouge na quartier Nsola na commune ya Kisenso. Banzoto ebele ezanga bomoi emonanaki na quartier Nsola na commune ya Kisenso sima ya inondation ya mai o elelisaki Kinshasa weekend eleki. Ezali ba papa, ba mama pe bana mikie oyo bazwaki makoki te ya kokima mai o ekotelaki bango na bandaku. Ba service ya Croix-Rouge na présence ya police nationale congolaise nde baibaki kobimisa banzoto ezanga bomoi. Ba enquête ya Malonga esengeli esalama na ba quartier o edindaki pona koboya komona banzoto mosusu na état ya décomposition. Boye ba été ba risque ya ba épidémie ezali makasi na ba quartier o ezalaki inondé. Na yango banganga mayele bapekisi récupération ya ba mousse bilamba pe biloko ya ndenge na ndenge ekangamaki na bandaku. Tolobi Tiboko Yoka. Ema kolo lopango na $1,500 ya pamba kasoko futa be $500 mosusu kolanda moke soki po linyo koma patron ba bus ya sika 00 km ezali kopesa mana nyongo na président Ziko Mukanga. Bolingo ya Congo pe ba Congolais nde ezali ko caractériser ba action sociale pe philanthropique ya président Ziko Mukanga Makila Lumumba o alingi ko mona lisusu locataire pe mobola te na Kinshasa. Koko makolo lopango ezali lisusu lixité po président Ziko Mukanga a soldé lopango ya 20/20 na $1,500 oyo kuto kofuta $500 ya pamba mususu ekolanda moke tala ba kinois pe ba congolais o batimba na ba quartier Mukanga 1 na commune Ntele pe quartier Mukanga de na Menkao na commune ya Maluku pona kopona lopango na ye grâce ya opération koma kolo lopango awa kotonga ndako ezali na facilité po nyonso eza sur place
ba dépôt ya ciment, ba dépôt ya mabaya, ya ba barre de fer, ya ba tôle, pe ba forage pona kozwa mai, ezala ba groupe électrogène ya mbiji pona kosunga misala na bino etambola na lombangu. Nil par ailleurs, na quartier Mukanga de paysage ezali awa lokola kaka na Ottawa na Canada, mopepe kitoko. Mokonzi ya bawewa nyonso ya RDC amemeli bino opération comme patron. Babus Mercedes Force ya sika 00 km ezali kopesama na $30,000 ya pamba kasi okofuta be $10,000 mususu kolanda moke. Moto ya 2 pneus na $1,300, avance $400. Moto ya 3 pneus na $4,500 ya pamba, avance $2,000 ozwi moto na yo, mususu kofuta moke. Bongo pona ko améliorer social ya population, Ziko Mukanga Makila Lumumba asali 300 hectares ya bilanga pe ebele ya maziba ya mbisi pona ko lesa peuple congolais poisson Ziko Mukanga na moins cher. Olingi o bénéficier na ba avantage nyonso oyo président ya ANIPTNC apesi bino. Adresse ezali moko, numéro 42 ya avenue Victoire, na deuxième niveau ya galerie infra, quartier Kauka na commune ya Kalamu. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli naufrage na ebale ya Congo mingi penza na ngambu ya Équateur koleka motango ya batu kama to 100 basili kobungisa bomoi kokisi ya ba députés nationaux ya etuka ya Équateur basengi intervention ya bureau ya Assemblée nationale na tina ete mission ya enquête parlementaire et bakokoma sur terrain. Selon bilan actualisé, koleka motango ya batu 100 babungisa kibomoi kolandisa mana naufrage ya balelier babengi Jados et salemaki na butu ya lundi 7 kobima mardi 8 avril 2025 na fleuve Congo. Likama oyo et salamaki na ngambu ya Mobenzelo koleka na wenze ya Maïta na ituka ya Équateur. Sima ya kozwa sango ba députés nationaux membres ya caucus ya baponami ya Équateur na bokambami ya Joséphine Pacifique Lokumu bayambamaki mercredi 9 avril 2025 na rapporteur ya Assemblée nationale professeur Jacques Njoli et Sengeteli bokutani oyo ezalaki pona baponami ya Équateur kotalisa na molobeli ya Assemblée nationale likama po ete bureau ya Assemblée nationale etinda mission parlementaire na tina koyeba na mozindo likama yango. Un naufrage, un accident qui vient d'avoir lieu dans la province de l'Équateur. Aux dernières nouvelles, on parlait déjà de plus de 100 morts. Et alors, nous sommes venus chez l'honorable rapporteur de l'Assemblée nationale pour l'alerter sur cette catastrophe qui vient d'avoir lieu dans la province de l'Équateur. En notre qualité d'élu de la province de l'Équateur, nous sommes venus l'alerter pour que l'Assemblée nationale, comme représentation nationale, fasse quand même le nécessaire pour la solidarité nationale, pour apporter assistance à la population. Rapporteur de l'Assemblée nationale Jacques Njoli ayokaki babianga minaye na bokebi pe alaki ko komisa plaidoyer na bango na ba acquis les droits. Nous pensons que si tout se passe bien, l'Assemblée nationale pourra dépêcher sur le terrain une délégation composée des élus de la province de l'Équateur pour aller porter assistance à la population sinistrée. Délégation ya caucus ya ba député ya Équateur babimaki liyangani na Elikia kolandisama na biyano ya rapporteur ya Assemblée nationale boyba ete simana bango professeur Jacques Njoli ayambaki vice-gouverneur ya etuka ya Équateur Thomas Baende Ifaso Tolobi Tiboko Yoka. Kovoyager na mikili ya poto ezali soldat na agence de voyage Tour du Monde service ezali kopesa visa na moto o alingi kovoyager kokende États-Unis, Canada, Europe pe bipa yolingi. Ezo umela Canada. Azo pesa visa Canada. Soki kuna esimbaka te popola makolo yaka kotoyo po temes ezali na code ya déverrouillage po ozwa visa.
moto a découragé Otendeko projet na yo ya kokende Canada, États-Unis, Europe pe bipai na bipai ezali toujours possible et réussir ce qui osali confiance na Tour du Monde Service, agence certifiée ou ezali spécialisée na ba démarche ya visa pe prise en charge ya moto nyonso alingi ko voyager. Quand on connaît. Et quand on ne connaît pas, on apprend. Tango kuna bazali ko beta banzadi na temes toro toujours poso elekakate kozanga ko accompagner ba lauréat visa Canada, États-Unis, Europe, n'espace Schengen, Chypre, Turquie, pe bipai na aéroport. Yoyaka pesa biso ka confiance. Ndenge bokoki komona na misu ba lauréat misatu bazu visa Canada kati na bango coordonnateur ya Tour du Monde Service o ya keyi ko renouveler ba contrat na ba partenaire pour na accueil ya ba client TMS. Sima ya kozwa ba passeport na visa Canada, direction aéroport international ya Njili. TMS likolo, TMS. Tala bandeko na Canada, mboka malili na esengo. Cordo Ewana kacha Canada. Ndeko mwana ya Kinshasa pe ya Congo démocratique, kobuka na te yaka na TMS po awa irataka te. Tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu. Na TMS visa nde visa. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bokono ya misuna mino komi kozolobi kona bokasi ya Fondation Oila. Nazela ya clinique ophtalmologique pe dentaire superoptique ezwa mina Rompwengaba esika bazwaka transport ya Zando. Eloko neloko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo ngonga kozolobi kona bokono ya mino pe ya misu ekoki po Fondation Oila ememeli bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya clinique ophtalmologique super optique o ezali na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezali kopesa malokola kaka na mikili ya poto bongo ba lunette tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo gré anti-reflet photo max pona ba kumbi mituka ba kumbi wewa ezala ba basalelaka ba smartphone pe ba ordinateur ezo salama na super optique esili wana te mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladi ya minu esili kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi netomati na cheval pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya ba sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma salite super optique ezali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na Rompwengaba en face ya station Kobile esika bazwaka transport ya Zando maladi na yo ezwi lobiko tolobi Tiboko Yoka. SOS na Kin Live ya lelo Pasteur Raf Munangai Luanzambi mokambi ya église Mission sans frontières pour Jésus armée du Dieu tout-puissant oyo ndaku na ye pe église epelaki moto na incendie asengi lisungi na batu ya motema bolingo. Bonjour Kin Live ezanga Pasteur Raf Munangai Luanzambi na bengi bina parti à terre jaune na Sele juste après Karseta to koneta ki incendie ezikisi ndako nyonso église pe ezalaka sur place na lopango biloko nyonso église ezalaka na kati ya ndako bainstrument bakiti biloko nyonso eziki ndako nyonso boyi totikali basinistre toza loger quelque part. Alors yango to lancé vidéo oyo ba vidéo oyo po ete bato nyonso ya malamu isika bazali basunga biso po ete en tout cas toza na incapacité pende ya kono reconstruire. Merci pour votre compréhension.
Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live Suki Awa, tozalaki na sengo ko présenter bino ango. Na kombo ya équipe technique rédactionnelle, totondi bino botondi. Sima caméra, ezalaki Fabrice Bengo, botika na kimia na bota na bino Kin Live, ezali kokoba. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin.